Mwana mboka Désiré Mzinga Mbote. Mbote yende ko journaliste. Toyoka ki mokolo wa musala moko moleki opesa ki peza mibeko mibale ya ko yebisa bandeko obaye bazwa ki ba tracteur bazungi sangopo kui bao bazali na bisika biye ba marashe basala kamisala bazungi sango po ete obutola makambetali agriculture na mboka na biso po ya ko sukisa makambu anzala na mboka na biso. Monsieur le ministre, on monite que ezali mon sala moko monene oko bandandenge. Ezali mon sala monene mais tozali ko senga na conscience ya moko na moko ya bayimboka bayebaite soki ba pesi yo eloko oyo okoki ko salela ngo musala pona Congo, salela ngo pona Congo. Uta 2011 bakaba ba tracteur na batu mais esala eloko moko te pona Congo. Na ba oyo basala ki quelque chose balimbisanga. Yango to bengisa ki bango nyonso baye ba kozongisa eza lokola na Biblia o balobaki ba pesi ba travailleur ba talent oyazui mitano oyazui misatu oyazui moko oyazui ki moko abombi yango bina kosala loko te bongo so bazongisi te okosala nini soki bazongisi te eza biloko etali communauté bien communautaire esengeli toto sango parquet général to parquet près la cour d'appel de Kinshasa et koyad ba ko intervenir selon esika bazali toko landa batu tozana ba liste na bango meto sengi na bango baye bakoya verbiso kozongisa toko yebisa biso uti wana ezali wa pie kufaki to ezana nu ya kosala bisika toko récupérer ba pièce de rechange toko salela yango na bayi Congo tolobi pona kosili sanzala to banda na mapangu na biso moko moko ya ba kongole ayeba kotia ne fuske plante moko na lopango na ye. E toko pesa ba prio na uti koloba batu bako excelle na agriculture bako ye bako zwaka prix Félix Antoine Tshisekedi pour la lutte contre la crise alimentaire to uti kolobela province mibale kaka mutu e excelaki ezali Okatanga ezali pe Lualaba donc na ba onyo so ba yoki biso basala oye ba yoki te ba ye bako ya epa na biso batala oye toko ye bisabango poto ko accompagner bango musala na biso ezali to sala musala to lona po kongole alia pe babo sanate ke musala ya liboso nzambe auti ko kela mutu apesa ye alobi kende kolona musala ya liboso okolia muto ki fo ekoya na se to sale lango eza liwate liboso na pesa na lingi naiba boni boni eloko nini uzali koyoka na motema esika na kati ya budget bazali ko pesa secteur munene oyo uzali ko kamba ya agriculture ba pesika 3% na budget na biso alors que na bipai mosusu to komona ezali 10% ya budget eloko nini ezo sala boye est-ce que yomo konzi uzali ko kamba makambo etali ya agriculture na mboka na biso ezali ko sala onde nini pendenge mitu koiko bongo lango ezali solo ezali ko pesa pasi yango nazali ko loba pe na bandeko oya ba kolego yanga toye ba ko tala likambo na malamu mboka ezana pasi mboka ezana makambo ebele budget ko pesa 3% 12% ezali penza likambo moko te me kasi soki ko pesi 3% toye ba pe ko bimisa 3% wana biso pe toye ba koloba 3% ebimaki musala yango oyo redevabilité ba senga ki biso yango wana soki ko pesi ngai 0% ou 0,10% ou 5% ou 1% na koyeba koloba na 1% na zwaki musala yangoyo donc toza na esengo lokola toza koyoka parlement etelemi batu batelemi esengeli tokende na 10% ndenge bamboka mususu ya sadeke loba tokozwa ka 10% wana na toloba 12 milliards wana na sima nango ebongo baye bakotuna biso esali nini wana musala mususu oyo ije fasengeli alanda na banzi soki to komi na kati ya loi budgétaire pourcentage songolo pakala toye ba kobimisango ba tupe obazu yango ba yeba ko rendre compte koloba to sali nango boye résultat yango yo pe peuple a se retrouver tina tolobaka le peuple d'abord.